Ezalim balalubosonga konyata makolo awa. Papa, na pesi merci. Nzambo ya yo azali nzambi. Ezalim balalubosonga konyata makolo awa. Mwana mimingai. Nalingi, ola nananu imajo. Mama, nini yoka kia lobi nandenge na ye na liziba nandenge papa da ozo samela po na ngai na ye baki eloko te na ye ko yoka kaka kuyamu kote tombo lisinga maboko do maboko nengo mwona kiwa na eza kuyamu kota ki oyamba mama na biso Françoise nenga zoya betela yesu masia maboko makasi oh, yo telemite osepelite ya c'est lui qui guérit, c'est lui qui délivre, c'est lui qui change. Minyo koloba na bato bazolanda yo. O bakansa ke ba témoignage a tokosaka. Et que saka vérité te. Est-ce qu'il y a solo zambala no liboso onyata makolo awa? Ezali mbala libosonga onyata makolo awa. Mwana mimingai. Alobi mama en trois boli misanga liboso papa tele mwana besona papa benga na ndako abondeli po na ngai na moni ezayi vendredi dimanche mwana meminga ina ye awa mbala liboso ndenge na komi ya kiawa nzambe moko yipi papa na pesi merci. Nzambo ya yo azali nzambi. Tika Yesu wana cha témoignage na vina yo. Bota la image ya mama. Bota la avant Jésus. N'est pas égal après Jésus. Tala nenga sukoli mama. Oh ye longa te. La kisa voisin na yo disciple. Ndenge babete la ka Yesu masia. Maboko makasi.